life. Shalom, shalom. Kana na Nzambe nga Mama Thérèse Lubango na pamboli bino na kombo na Yesu. Nayebi leo ne esalami Nzambe aza na contrôle po eza te apamboli bino lelo eza mokolo kitoko Nzambe apesi biso naye lisu liboso na bino mpona kopartage maloba na Nzambe lokwa momeseno. Lelo tokoloba nde totali na thème na biso lelo tokoloba na oyo etali kosenga demander. Ezaka simple start demander. Tolinga tokende nango nde nalobaka toujours tokende nango malembe mpona koapprendre. Ngai mpe ntango nazoloba ngai mpe nazoyekola mbala moko. Ezali te message ezopesama na bato oka bazotala eza pe na ngai moko naza pe na kati wana. Demander ezali nini tokoyilinga toyeba demander par la définition nango ezali interroger, questionner quelqu'un à propos de quelque chose pour solliciter de sa part une réponse. Donc, kosenga, demander, ezali ko interroger, ko questionner moto na eloko songolo pour que mutu wana apesa yo réponse na oyo ozala ngo posa. Na Matthieu 7:7 Bible alobi. Liboso na wana ba Bible elobi. Nazwi correction wana na mutu. Mususu abandaki ko corriger mutu mususu. Nalobi oh nga pe na naloba mabe. Nga pe nalobaka Bible elobi. Elobi eza eloko. Donc Bible alobi. Demandez et l'on vous donnera. Eza simple. Elobi kosenga soko sengi bapesi yo. Donc kosenga mutu alobi awa eza Jésus ye moko. Pona koloba ke kosenga euta epai ya Nzambe, epai ya Yesu ye moko mutu apesa. Ke apesi recommandation batu basengaka. Sikoyo na kotuna pourquoi tosengaka. Pourquoi tozosenga? Oyo ezali mpona nga moko na ndenge nalingi nalobela lia mosusu eza mpe na bato mosusu oyo bayebeli pourquoi tosengaka. Mina nga naya komona ke tosengaka mpo tozali dans le besoin et tozali na incapacité ya kose servir na likambo yango. Nde tokesi ko tosenga epai ya moto oyo akoki koyede biso na likambo yango. Nini okoki kosenga? Lelo nini tokosenga na mokili? Ntango balobi kende kosenga tosenga. Eloko nini oyo kokosenga na mokili? Na mokili tokosenga pardon. So saki mutu mabe. Tosenga merci. Soki malamu moko esalami tosenga merci. Tosenga pe mbongo, okosenga mbongo, okosenga visa mpona voyage, okosenga augmentation ya salaire, okosenga libala, to pe okosenga biloko ya kolia. Nde tina yango wana me liste eza molayi so totuni moto na moto aobimisa na kosenga pe boye na kosenga pe boye. Na Matthieu 7 tokesi ko na 8 elobi. Car quiconque demande reçoit. Do mutu asengaka azwaka bapesaka ye. Moyibi bakopesa te po ake koyiba. Ntango bakokanga ye aza na punition. Me mutu asengaka bapiaka. Ata na nzela oyebi na o mutu te. Me lokola kaka sengi omona ta bato baleki eza na mutu moko oyo a comprendre ou bien aza nango to ba mususu elingo bate ba ope baleki baza mabe mususu akoza aza nango aleki na ye na nko. Me
mais ezala mosusu oyo tolobi ke acomprendre ndenge etambolaka ke moto asengaka azomérite bapesa ye. Omona moto wana otelema apesi moto oyo azalaki dans le besoin. En Bible abi car quiconque demande reçoit. Moto nyonso azosenga azwaka. Sikoyo batotuni lisusu epai ya nani tokoki kosenga? Tokosenga ya liboso epai ya Nzambe mokili ya likolo na se oyo tokoki kosenga oyo toza nango posa. Sikoyo na bato mpe Nzambe atya biso na se na moi lisanga pembeni, tokoki mpe kosenga bango. Okoki kosenga ami na yo, okoki kosenga na banke, okoki kosenga baparent na yo, okoki kosenga bamembre ya famille. Eske biloko nyonso eza ya kosenga? Réponse ezala te, ezala non. Biloko nyonso eza ya kosenga te. Po okoki kosenga bakatela yo motu ya Jean Baptiste te po osepela na anniversaire na yo. Okoki kosenga te lokola yo yebana baboma motu moko boye oyo aza na ye na ndako na ye asomba terrain na ye, me lokola yo oza motu moko oyebana okoki kosenga baboma ye po aza na motu te yo ozwa esika wana. Donc biloko nyonso eza na biloko mosusu oyo kosenga te. Sikoyo etant que chrétien, priorité ya kosenga na yo eza nini? Ntango yo olingaka osenga pa Nzambe, priorité na yo ezalaka nini? Osengaka mpona osenga kaka ubi osengaka mpo oza dans le besoin? Oza mpe na bato mosusu mpe na kati ya bafamille azosenga mpo azomona moto apiaka aza motema ya kokaba, alingi sikoyo aabuse nango. Azosenga te mpo azangi, ye azosenga mpo ke eza lokola azopie moto mosusu wana. Kosenga wana yango te oyo Jésus alobi mpo moto asengaka fo ozala vraiment dans le besoin oyo ke yo moko oza kosan sortir te. Mais so ozosenga loka mpona nko wana ozosala oyo Nzambe alobi te epi eza malamu te. Bandimi ebele esengeli na bango eza mabe na yango mwaye bazwa eza te. Donc mwaye bazwa oyo baa nango posa ezali te. Okotuna me mpona nini? Po ezosepelisa Nzambe te. Tokoyoka na Jacques, totanga na Jacques, Bible alobi nini? Jacques 4:3, Bible alobi, vous demandez et vous ne recevez pas parce que vous demandez mal dans le but de satisfaire vos passions. Omoni, ozosenga ozozwa te mpona nini? Esengeli na yo telema ozosenga mabe mpona kosatisfaire bapassion na yo, baposa na yo. Okozwa te oyo epa Nzambe pa ya motu le mosusu ye ayebi te yo yokosi ye. Mosusu akokosa meme ke mwana aza malade, mosusu akokosa le mosusu ke eloko boye bazwi bapesi ye. Me pa ya Nzambe lokola ye atala mitema, ntango yo ye na babiloko wana ozosenga mpo olakisa bato ke yo nde okoka biloko bongo, soki epa Nzambe ozwa te mpo priere na yo eza genuine te, ozali moto ya lokuta. Yango alobi vous demandez et vous ne recevez pas parce que vous demandez mal dans le but de satisfaire vos passions. Le mosusu nazwa mbongo
nzambe apambola nga mpona somba voiture nalakisa bango bakomona nzambe apesanga mbongo naza na bilamba ebele nakolakisa bango nachauffe bango okozela trop soki priere wana yango nde osengaka mpa nzambe okozwa te mpe moto ayebi yo moto azosenga mbongo mpo azala bien wana priere aosala priere aosenga priere azosenga azala na mbongo ebele eza mabe te azosenga azala na babilamba azala na biloko ya kolia eza bien eza mabe te me priere ya boye ezosepelisa nzambe te mpo nkolo alingi yo osenga ye te babiloko lokola biloko ya kolia biloko ya kolata nakolata lobi nini nakolia nini lobi alobi na yo kosenga yango te kosenga yango te yango tolinga totala na Matthieu 6:32 Bible alobi nini balobi car toutes ces choses ce sont les païens qui le recherchent. Votre Père céleste sait que vous en avez besoin. Omoni, car toutes ces choses wanezani. Soko kena ngo mobimbo kokuta ba olobela makamba koliaka na benquiétude. Nde mutazo lela na olia ni lobi na kosala boye. Lisolo wana Jésus akendaki nango amemi même na ba fleur na ba ndeke ndenga zwaka soin na bango yango alobi na yo ke yo okoki komitungisama na biloko wana te po te papa na yo oyo aza na likolo ayebi ke yo oza nango besoin eza lokwa moboti nini asali basha asombi biloko mpona ndako na ye epi bana pe bayebi ke biloko wana eza ya biso siko bana yango bayaka bazosenga yo to mama to papa ka biloko yo osombi wana avant balia n'est-ce pas okoloba na bango me nasali basha wana mpona ndako na biso eza biloko na biso pourquoi bozosenga kasi nde mpo yo ozosala te nzambe alobi makambo ya kolia makambo ya kolata makambo ya lobi oyo lobi na osala bo abetali yo te tikela yango bapayen baoyo balandaka yango tikela yango bango mpo yo oza na papa bango bapayen baza na papa te yo oza na papa na yo kani okende osala basha na mpona ndako na yo ndenge ya yo mpe ezalaka donc papa na yo ntango olali ayebi ke mwana na nga aza dans le besoin mpona biloko ya kolia biloko ya kolata eza ndenge wana babesoin ya biloko oyo ye asi abongiseli yo donc ayebi ntango yo olali ke mwana na nga aza nango besoin lobi misusu kutu bakendaka mosika aolela mpo lobi na ye ayebi ndenge ezalela te azobimisa ma ya misu mpo ayebi lobi te na kolia te ayebi ndenge nini aolata te makambo oyo yango nde nzambe azoloba azosepela nango te moto azolela mpona olia nini moto azolela mpona olata nini lelo yango nzambe alingi alakisa biso ndenge nini ya kosala oyebaka priere nini nakoki kosala na oyo nakoki kosala te mpo kolia na biso kolata na biso eza likambo ya kosalela priere te mpo papa na biso ayebi nzambe azotala azomilobela eske bana oyo bazokomprendre ke baza bana na nga bazokomprendre ke ngai naza le pouvoyeur na bango donc ezokamwisa ye mpo tozosenga babiloko ya kolia jésus alobi
osengaka yango te ezali biloko ya bato oyo ya libanda oyo baza na papa te bango nde mutu baolandela biloko ya kolia me baoyo baza na papa na bango biloko ya kolia ezalaka wana telema tozosenga biloko physique e tozobosana oyo eza spirituel problème nde evandi wana mutu mpona biloko ya physique akoki na ye kosala tu mpo azwa ngo spirituel balingaki ekitela bango ya kokita euti likolo ekiteli ye me oyo ke eza physique mpo ye bamona ye na voiture bamona ye na boye wana mpenza osala ngo na makasi ya nzoto na kotuna mokolo nini osenga nzambe olela mpenza omitali na miroir otali comportement na otali caractère na yo olingi mpenza ochange ozolela na mbula oyo tobandi oyo ane oyo tozali oyo tokomi lelo na août kala te septembre ofandi mpenza ozolela olobi seigneur nalingi nazala mwana ya nzambe solo nalingi natambola ndenge olingi e ozolela ozogene mokolo nini banda ane oyo to tozongisa bambula nsima eske genre ya prière wana osala yango me soki totuni banda mbula oyo ebandi prière ya kosenga ke nzambe epambola ngai business na ngai ekende liboso nzambe epesanga mbongo nakende na bando osala banini babusiness omonake prière wana osala yango mingi me oyo etali biloko ya likolo osenga yango te effort ata moko te wana omona langage lokola te wana malembe kaka wana nzambe aosunga kote wana foi mpenza ezalaka wana kote wana eza ke nzambe aosunga omoni eza vraiment malembe nzambe yemona bana na ye me kote ya physique ezalaka nzambe yemona bana na ye te ezalaka te malembe eza eloko moko ya mbangu pongi kutu kozanga yo olala te ozolela me mpona caractère na yo oyebi ndenge olobaka oyebi façon ozalelaka oyebi bien ke yo moko ozobaki oza mabe me otungisaka malango te ozomona wana sikoyo na moma wana eza mosala ya saint esprit nzambe na bana na ye nzambe aza nzamba mawa ekosila nango bongo te tala prière ya kosala ya mwana nzambe ya solo tala prière ya kosenga ezali mpona bafruit de l'esprit yango nde oyo nde bible azoloba de chercher premièrement le royaume des cieux babiloko oyo eza na Galate 22 yango nde kopusa oyo liboso ya nzambe soki oza na amour na moninga osali mabe te oza na la joie kati na yo ememela oyo bainquiétude te ya kolobi na kolata nini te mpo oza na joie ya nzambe eza kati na yo oza na la paix kati na yo ya yo moko oza na paix na baninga oza na patience na bapromese ya nzambe bonté bolingo ya malamu na baninga la bienveillance kosala baninga malamu oza na foi oza na douceur ata likambo eye ata balobi moto alobi ozalaka na approche na yo ezalaka malamu oza na maîtrise de soi biloko ya boye yango nde ekomema yo omona nzambe po biloko ya kosenga nde yango oyo biloko ekozala priorité na vie ya moko na moko nde yango oyo yango nde oyo bazoloba kocherche premièrement le royaume des cieux bilamba te kolia te mpo biloko wana eza biloko ya se meme ata babiloko wana kolia omona te sosi olia okoka yango na libumu te il faut ke na place moko lelie secret mpo soki evandi na libumu noka biloko oyo oliaki ya bien wana oyo oliaki na mbangu soki ebimi te ekomi problème fo opération fo ebima omoni teke ezolakisa pendeke eza biloko ya art babilamba wana
okoko lata ngo lelo fashion pe etikali nsima te omona lelo ebimi mosusu lobi echange olata yango te ekóma sika nalati yango si bamoni yango nayoki soni nalongola yango me biloko lokola bafruit de l'esprit amour osaka no moto mabe te esengo ya moninga eza esengo na yo oza moto oyo azala moto ya kimia ozala passion na caractère ozala na maîtrise reçoit ata balobi mabe yo oza te moto otelemaka nakelobela bango baomona omoni teke biloko ya bongo yo okutana na nzambe yango nde nzambe jésus azoba na biso de chercher premièrement royaume na ye soki ozosenga bafruit de l'esprit so ozosenga bafruit de l'esprit te ndenge nini tempérance na yo ekozala malamu na bato mpo bafruit même na bafruit ya bomoto kolia bapomme kolia banini eza malamu mpona sante sikoyo bafruit ya molimo eza malamu mpona sante ya esprit soki ozolia yango soki oza na yango ezala malamu mpona yo yango moni okosenga yango te euta likolo te kiti ekoti kati na yo yango basenga yango baluka yango nde caractère eza malamu tala lokola olingana kosenga yango te omoi te kozalaka ozalaka moto mpenza okoki kolongwa na tempérance mbala moko okoti kuna yayo eyebanaka te okozoloba nde koseka bombala moko ochange okomi na moto akanda okomi kobunda mpo oza na problème ya fruit moko ya maîtrise de soi moye omona nzambe ezala te biloko ya kosenga yango oyo tolongola kosengaka babiloko nzambe ye moko ayebika kopesa ne biso tosenga oyo balobi tosenga ezala malamu na Luc 12:22 Jésus alobi ensuite à ses disciples c'est pourquoi je vous dis ne vous inquiétez pas pour votre vie de ce que vous mangerez ni pour votre corps de quoi vous serez vêtus oyoki makambo yango Jésus azoloba azoyebisa badisiple na ye ndenge yo mpe lelo oza disiple ya Jésus maloba na nzambe ezoyebisa yo komitungisama te na oyo eza nzoto oyo etali nzoto na yo na kolia nini na komela nini na kolata nini alobi komitungisa nango te me so tokiti kaka na chapitre 1 na 31 Bible alobi recherchez plutôt le royaume des cieux et toutes ces choses vous seront données par-dessus ozomona alobi na place oyo kolia babilamba plutôt oluka royaume sikoyo royaume yango nde nauti kotangelo awa bafruit de l'esprit yango wana nde kokomisa yo okoma mwana ya nzambe royaume ya nzambe basakanaka nango te eza likambo ya shwa eza likambo oyo ezala nini eloko oyo ntango liboso priorité na yo ezala shwa na yo ya liboso bilamba te bilamba ezala shwa na yo te ya liboso kolia ezala shwa na yo ya liboso te préférence na yo ya liboso ifo ezala royaume mwana nzambe mpenza ko ozozala na souci ya yo moko ya bomoi na yo mutu te avant kutu moto aya koyebisa yo moko mpe ozokomitala vraimen na miroir ya molimo ozotala na otambola ndenge naza eske naosepelisa nzambe koloba na ngai na bana na ngai ezaka ndenge nini na reponda mobali na ngai ndenge nini bakamarade bato ya libanda meme bato toyebi te mwana nzambe atalaka me eza te oyoyo aza na ye ka bongo yai mpo na ye koya pa nzambe eza ka pesa ngai eza bongo te mpona koyebaka lifelo ezali na boye sengaka mingi biloko oyo ekokangisa yo na nzambe biloko oyo ekokomisa yo na intimité
na nzambe wana nde kozala malamu ekopusa yo pembeni na nzambe. Problème ezowuta po bato bango moko balingi na bango ko renverser ordre ya nzambe. L'ordre ya nzambe ya Bible mutu asepeli abalulango. Yango wana nde tozolela pe tozozwa o tozosenga te po obaloli ordre. Ezali na biloko na Bible o nzambe alobi na biso bosenga. Alobi bosenga. Me mutu azoka te aosenga ngo te. Me oyo nzambe alobi senga mutu aosenga ngo te. Donc abaloli ordre. O babi kosenga te, biloko akolia babi kosenga te, mutu aosenga ngo. Siko oyo balobi senga neti ba fruit de l'esprit te ocholoba. Mondimi nyonso fezaka prière na ye ya chaque jour. Tango lamuki po batiango wana na Bible, batiango mpo na biso. Batiango te po ezala nka na Bible compléter ka ba page. Non. Eza na tina. Mutu asenga ngo. Soko komi nango. Okomona ke na batu baza pembeni bakomona oyo azo refléter Christ. Po ba qualité wana ya monde Christ azalaki. Me yo osenga lokuta ngo te. Le musu bando yeba oloba oyamba Jésus nano sala prière wana te me ko senga ya biloko kolia. Osenga bilamba wana ezelo ka chaque jour. Balolango sala ngo ndenge nzamba lingi ya kolata na kolia osenga ngo sute yo vanda no kana ba fruit de l'esprit senga kande wana na boye okomona ndenge nzambe aosepelisa yo. Nzambe alobi na yo senga po ekoede yo. Tango ozosenga ba fruit de l'esprit ekoede yo. Tango oza na maîtrise de soi ekoépargne yo quelque part. Omona bato mosusu baza na nzela le mosusu babimiseli mbeli batie eza ba manque ya maîtrise de soi. Omona discussion moko ebandi tellement oza nango te yo po ye azoloba yo po ozoloba ye azoloba mais soki oza na maîtrise de soi okokosilisa likambo yango. Okosenga nata pardon obilimbisanga soki okomprendre nga bien te limbisanga to telema okei na yo. Mais lokolo oza nango te yo po lobi te nga batika nga na nini nga na bimayuma nga pe po nini boye fo na laksa siko ye oyo azoswanisa yo alamuki na ye azoluka na ye mutu akoboma. Siko lokola yo oza mwana nzambe oyo azanga ne ba fruit de l'esprit alokozala expose na nini ya ennemi bazwi mbeli babomi yo ekomi siko pasi mpona baninga ezala malamu te tosenga ba fruit de l'esprit. Biloko nyonso ya mokili jamais ekoki kokokisa esengo na yo. Soki tokolinga kaka ko satisfaire ba passion na biso plus que parole en nzambe moyen tozala intimité na Christ ezala te. Tolongola miso nanu na biloko oyo omona ya église mo bati mokola dimanche. Mokola dimanche bato bakende kosenga mpona bango or mokolo wana eza réservé mpona ye. Soki osengaki mardi l'intercession, soki osengaki mercredi l'intercession, soki osengaki vendredi l'intercession, mais dimanche basenga te. Dimanche yo ozokende koyebisa ye oyo azali oyo asali yo okozongisele merci. Mais okomona bandimi surtout ya mboka na biso tellement basengaka oyebi ke ti dimanche basenga bazosenga na posiko mokolo nini yo okokende koyebisa nzambe aza malamu po soki osengaka na biloko alobi osenga te yo osengaka. Luka intimité na nzambe senga biloko ya molimo eza malamu mpona yo. Po nyonso oyo Yesu azali kosala ezalaki ka volonté ya papa na ye. Osengaka nini kati ya volonté ya nzambe? Po ntango yo ozosenga eloko eza libanda ya volonté ya nzambe ozwa te. Po Jésus azoloba alobi nyonso oyo asali abanda omona papa na ye asali
ye pasali. Donc ye ezali kaka likambo kaka ya volonté, kaka volonté. Tellement tambolaki na volonté ya nzambe yango omoni balobi na bible efoza na philippiens yango bapesa ye kombo likolo ya bakombo nyonso nyonso wana ezalaki mpona likambo ya obéissance ayebaki kosala volonté ya papa na ye. Me yo sikoyo oyo obengani mwana nzambe na kosenga na yo ezalaka na kati ya volonté ya nzambe ou bien ezalaka selon désir na yo moko. Soki ezali na volonté ya nzambe te tika na yo po ozolekisa temps okozwa te moyen ozwa ezala te. Effort oyo osalaka na bapriere ya bareceve eza même effort osalaka mpona ndenge otambola malamu ke nzambe echange nga priorité na yo eza wapi kote kaka pesanga oyoka bamoseli na nzambe kuna azoteya yo kuna nayambi eza na nzela ya koyambela bongo te yo kasi soki ezalaki kaka bayambelaka yango ndenge wana nanango kozanga na samu yo okoki na yo oyamba na yo mosali na nzambe mosusu bakoma kaka boye omwa afandika nde mwa liboko kaka boye eza malamu me eza na banorme ya kolandela te. Eza ya kolandela na kati na yo oza mwana nzambe asolo ozotambola na volonté ya nzambe osengaka na volonté ya nzambe yo nde oza motu ya kosepela. Eske ozali motu oyo ayaka na ye mpa nzambe aza motu ya samedi ambiance dimanche aza alleluya to mpe ozali motu oyo samedi oza demi nuit dimanche siko olati roba molai yo moko mpona kolakisaki yo oyebi nzambe ezali bongo te. Yango ifo zala na biloko oyo eza na bafruit de l'esprit ekoyede yo ndenge ya kotambola ndenge ya kozalela ndenge ya kolobela ezala malamu mpona yo ezala malamu mpona yo. Moto oyo asengaka na kati ya volonté ya nzambe ate wumeli akozwaka kaka po eza bongo ntango yo ozosenga na volonté ya nzambe nzambe akopesa yo na moma oyo asepeli me eloko oyo osengaki ekokokisama. Biloko physique eza mabe te me soki yango nde eza priorité na yo nzambe intere na ye eza na kati te eloko moko kosalama eza te. Nzambe asalaka ntango azomona intere na ye na kati wana na motu ozomona soki amona intere na ye motu azosala priere ke nzambe achange ye me wana eza intere ya nzambe te nde nini nzambe asala na ye te. Na 1 Jean 5:14 Bible alobi nous avons auprès de lui cette assurance que si nous demandons quelque chose selon sa volonté, il nous exauce. Omoni, alobi soki tokosenga eloko nyonso selon volonté nzambe babe eloko nyonso batiki ndambu te balobi eloko nyonso soki okosenga na kati ya volonté nzambe akopesa. Ye mosusu otuna obi me yo lobi otosenga te balobi biloko nyonso yango nalobi makambo ya nzambe soki okoyeba kosala nini différence ya biloko te okozala na mobulu. Na lelo totangi na Matthieu 6 bazoloba na biso makambo etali biloko ya kolia balobi bien kosenga te po bapaye nde moto balandela biloko wana papa na bino ayebi akopesa bino. Donc yo lelo tokoti na verse oyo longola mamba kolia deja totiaki yango pembeni ke wana nzambe ye moto apiaka bana na ye biso tokolandela moto akenda kosambela mpona biloko ya kolia te mpo royaume ya nzambe ya mamba fufu na biloko ya kolia te. Royaume ya nzambe eza justice na kobanga nzambe yango nde tokozwa yango na bafruit de l'esprit. Sikoyo awa wana 1 Jean 5:14 balobi na biso nous avons auprès de lui cette assurance. Donc toza na assurance wana epai ya nkolo ke nyonso biso tosenga
na volonté na ye selon volonté na ye aopesa oyoki omoni esika likambo efandi or soki osengi oyo nzambe aza nango d'accord lola efongoli nango bafenetre baporte ezozela kaka accord ya nzambe oyo moto aza ayebi ngonga ebanda deja kokitela yo me libanda ya volonté ya nzambe vi eza te libanda ya volonté ya nzambe okobondela bambula na bambula okozwaka eloko te jésus alobi azosala oyo amoni papa kosala na Jean 5:19 Jésus alobi Jésus réplit donc la parole et leur dit en vérité, je vous le dis, le Fils ne peut rien faire de lui-même. Il ne fait que ce qu'il voit du Père. Et tout ce que le Père fait, le Fils aussi le fait pareillement. Ozomona, biso pe tozali bana na ye. Ezala malamu kosala oyo ye alingi. Po nzambe tanga alobi kosenga te yosala oyo nzambe alingi po yango ezalaki makasi ya Jésus. Soki yo kosenga te okosenga selon yo monzo eza te. Moye sikoyo Dieu a pouvoir na babesoin na yo selon sa richesse ezala te. Mais soki ozotambola na volonté ya nzambe Dieu pourvoira à tous nos besoins selon sa richesse. Ndenge Philippiens 4:19 elobi. Nazwi problème na YouTube ekangi nayebi te pourquoi nayebi te soki etikali kaka son nayebi te mais ata kuna ebloke na ozwa kaka ya Facebook na kotransfere yango kuna ezala malamu. Toza neti lisusu oyo prière akosala tozali na kati ya guerre na se ya mokili oyo ndenge Jésus alobi na nini ezali na bosani verset yango ezalaki na mokanda ifo ezala na Jean na bosani na kotanga kaka makomi mpona pesa nini ya lokuta te. Bible elobi vous aurez des tribulations dans le monde. Donc Jésus ayebi ndenge atiki biso awa tribulation ekoya bitumba ezali aprepare biso na boye tozali na besoin ya baarme spirituelle ndenge Ephésiens 6:11 elobi me bandimi ebele basengaka yango te. Omoni te ke baflèche ya moyini ekokota yo baflèche ekokota yo mpo oza protégé te. Biloko ya kosenga yango oyo olamuki mpe na ntongo oprépare déjà nzela na yo osengi baarme spirituelle mpo eza wana na Bible mpo na biso. Yango bana na nzambe fo tocomprendre soki tokobanda osenga biloko oyo eza nango na ntina te ezala mpasi mpo toza na guerre. Soda nini yango akenda guerre azolinga akende guerre azwi bilamba alatika bilamba bacivile azwi baéquipement na ye atiki sikoyo alobaki ebunda kasi baminduki nyonso wana babiloko wana baflèche bani babombe ekozwa ye te. Mais soki alati aza na casque na ye aza na cuirasse na ye alati aza na épée na ye bitumba ekotoka akoki mpe kose défendre mpona biloko oyo aza nango. Mais yo mwana na nzambe osengaka no baarme te spirituelle batia yango mpona biso. Yango omonaka mbala ebele ntango okenda kosala bakomba soki kaka osisi komba ya délivrance obelaka yo kasi obelaka mpona nini? Obelaka mpo ozalaka na oprotégé te. Siko babiloko bazobwakelaka yo kuna ezokotaka yo loko kosilisa ozwi malade. Mais soki oza bien armé mutu na yo akanga na maboko na yo oza na épée
oza na sapato oza na cuirasse na yo nzoto na yo olati lere biloko wana ezoya ekoprotege ntango oza na casque okangi mpo casque ekangi bakote nyonso ekangi bamatoyi obimile mosu na nzela moto atongaka alinga memela o likambo oyo entele alobaki ekokota te mpona nini matoyi na yo eza ekokanga olati casque ya salut me ntango yo osenga priere wana te ozaka polele oyo mpenza biso balobaka oza paya donc mubwabwa sikoyo fleshe ya libanda ekota ntango ekoti eza malamu te donc ezwaka yango neti bitumba ya libanda moto oyo aza soda oyo aza bien armé alati malamu azalaka protégé totala te nde barome babanda olata kala babanda olata ndenge nini omona mpenza na kati ya moto aza na chapeau nini ya bibende eloko wana ezala epe ave pénétré ye seke moto wana efo asala mpena mosala yango nde bible azoyebisa biso mwana nzambe lataka yango sengaka yango ezali mpona yo donc kobosanaka kosenga priere ya bafruit de l'esprit te kobosanaka kosenga nini ya baarmure ya nzambe te bapesi yango biso tobima nano na bapriere kaka ya kosengaka biloko ya kolia ennemi azonguluma po il faut ozala bien protégé il faut lata malamu soki olingi otenir ferme contre les risques du diable lataka barmure na ye na boye okozala nzoto na yo flèche ekotaka te oza ya kokoka lisusu tokoya koloba na oyo etali badon spirituel eza mpona service ya basantu ndenge na 1 Corinthiens 14 elobi balobi aspirer aussi au don spirituel mais surtout à celui des prophéties ntango bazoloba surtout elingi koloba eloko wana eza plus ezali nini na eleki biloko ebele eza plus toute chose eleki babiloko nyonso yango nde balobi na yo surtout bazokoinsiste senga na yo me batelemi na moko balobi mais surtout oyo senga yango aspire ozodésire yango na désir moko ya makasi mpenza il faut ozala nango me bana nzambe bapriere oyo basala yango te badon spirituel batiango wana mpona biso ozala nango yo oza mwana nzambe ozala nango mpo ekoservir yo surtout neti balobi oyo prophétie ezali oyo elakisaka biso biloko ebombami prophétie elakisa biso bachose caché oyo tomoni te kozala oyo révélation ya nzambe ekoki kozala biloko oyo moyini azosala moto oyo nzambe apesi grâce ya komona amoni prophétie eza lokola ekataka likambo na nzela mokuse mpona bomoto boye le mosusu ozosala eloko oza ta na projet moko boye oyebi ndenge etambola te mais esprit ya nzambe moto aza na prophétie ayebisi yo abomoni eloko wana okende nango boye okende nango boye ntango ozonga nango boye ekosala boye donc prophétie ezaka epesa moto espoir eyedaka motu atatone eyedaka motu azala confuse sikoyo ntango bana na bato baosenga te apôtre paul abi aspire nango mpo ayebi oyebike moto aosenga te bana nzambe balingaka kozala nsima ya bato telema baza zololo balingi kozala na nsima ya motu moko oyo aza na glace wana alebokomi koyepa na ye lokwa nganga ayebisaka bino nzambe alobi boye nzambe alobi boye soki mpe aza na oyo ya kopesa te yango moni ke lokuta mpe komosalama mais soki na chaque église toza na bato oyo nde nazoloba prophétie nazolobela nanga service ya nini te ya baprofete te nazoloba prophétie oyo ke mwana nzambe nyonso oyo balobi na biso mpona apôtre paul alobi aspire nango eloko batiango na mesa eza mpona motu nyonso ndenge ye alobeleli donc eza ke mwana nzambe nyonso okoki kosenga yango
ezali ya ndenge nazoba te nini ya nazoloba ya prophète wana nga naolobela nga azobela prophétie oyo ke eye o prophète eza service na ye azalaka nango butu moi balongolaka yango te mais oyo ya mwana nzambe soki osengi yango ekozala na ntango likambo ntango oprie solution eye ye nde nga naolobelela awa elfo ezalake na chaque ndako soki oza na mutu oyo azalaka na prophétie obike ndako wana eza kale na église locale ntango boza na ta na groupe intercession litomba nini boki intercession bobondeli bobi ame bozongi ainsi parle l'éternel eza te estce eza posa ya nzambe nde yango wana posa nzambe yango wana te posa nzambe eza toyoka donc oyo alobi na biso tozoyoka yango awa na se sikoyo soki yo ozokosenga te ozokoaspire na nini ya prophétie te sikoyo tozala ndenge nini ndeni tokoyebaki nzambe alingi boye nzambe aboyi boye po tozokoaspire nango te eza nango wana me lokola tozosenga te mwaye tozwa eza te po towutaki kobandela jésus abi oyo asengaka bapiaka ye opimele te po moto asengaka ayaka na nko te ayaka na komikitsa abina ana posa boye ata na nzela apesa nga opesa ye sikoyo yo ye pa mokonzi na yo ozosenga don wana eza te kosenga ngo okoma nganga lokwa yo omonaka bato bakomoya okomofutisa bango bambongo po yo oyebisa bango nzambe alobi wana eza su molimo ya nzambe te otikali na yo moko me oyo ya mwana nzambe asolo ntango ozosenga nzambe aopesa bapriere ya osala yango oyo bana nzambe tosonga na ordre ya nzambe tosenga biloko oyo ezali mpona bien na biso tolongwa na badistraction kosenga biloko oyo ezomemela yango eloko te kutu ntango ozozwa yango mpe lisusu ebele ekaboli yo na nzambe okosenga lelo business nzambe afongoli yo porte tellement koma okipe ntan ya koprie longwe donc oza tout temps libanda omoni ke esali yo malamu te me ntango ozosenga bafruit de l'esprit motu wana abukanaka ozala mwana nzambe akoka ozomona ntango ozozala na baarme ya nzambe okozala motu moko oza kale ata fleshe ya moyini ezoleka na ndenge nango elingeli ekosimbo te mpo oza kale na maboko noza na epe oyebi liloba na nzambe omeditaka nango jour et nuit na tolo na yo oza na cuirasse ya justice mabe penetraka te yaka pende etendi ezongi oza kale awa oza na bouclier de la foi endinga mpenza bosimbango boye yo eloko nyonso mpona yo oyebi kaka ekosimba ate ezowumela ekokoka na makolo kuna oza na zele oyo evangile ya kimia mwinda donc nano okomi kuna te me mwinda esenda biso nzela ndenge eza na mabangi eza te banyoka baza te kontine nzela mpo kozala nango kaske asali oza nango bapansa malamu kaka bapansa ya kriste kaka opansaka libanda ya parole te ozala na kati ya parole wana nde ekozala malamu bana na nzambe lelo toyaki koloba na ntina ya kosenga demande oyeba osenga nini kolekisa temps na babiloko mosusu te ntango yo ozosenga biloko eza mpo nzambe amona pena mwana na afandi azolela abi seigneur nayebi otango molai seigneur nalingi na change nga alingi nasepeli so nazala mwana nzambe asolo nazala tinel canal ya bénédiction ya kimia mpona bamisusu nzambe aofanda abi ye azosenga mpo aza transforme bamisusu bazosenga mpo bazala bambongo mpo bazala soki nde nini ye azosenga kaka tozala na relation eloko ye alingi kaka relation sikoyo biloko wana oyo omoni bapayen baluka wana ya yo ekoya koada likolo na yo
ekoya kobakisama nde akobakisa oyo yango na omona okopambolama na niveau moko bato baokomprendre te eloko nyonso oyo bando osimba ebana yango kaka kose multiplier eloko nyonso oyo kosimba mpo oza na kati ya plan ya nzambe ozosenga na volonté ya nzambe olinga ya nzambe ezala malamu na pamboli bana nzambe na conclusion toloba boye kosenga ezali recommandation ya Jésus ye moko kosenga ya mabe te eza malamu soki tolingi tozwa biloko oyo tosengaka ebongi tosengaka na kati ya volonté ya nzambe na Matthieu 6:10 alobi que la volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donc yo oyo sengaka il faut ezala connecté ndenge lola lingi wana nde ozwa succès na vie na yo esengo ezala partage na yo soki obanda osenga mabe lelo changer senga babiloko ya likolo oyo kokangisa o na nzambe tala ndenge olobaka eske olobaka malamu epesa nzambe gloire so epesa nzambe gloire te si jeune ya prière yango wana banda osenga mosusu bato baloba no ayo oloba mabe yoza maloba mabe kotutela yango tolo te senga bolimbisi sika bato ozalaki zonga mpa nzambe eloba seigneur nga mpe nayebi ke maloba na ngai ezokisaka nalingi yango lisusu te nga lingi azala mwana nzambe solo kende nango lere kolongwa osutuka réponse wando okaka pa bato i a changé royaume yango wana soki ozalaki koyiba tika soki ozalaki okosaka bato esika ozali to na Kinshasa wapi bafone call na yo ozalaka okosaka bato ozosenga mwana aza maladi awa oza en bonne santé ozokosa ozolia bilakeli mabe osenga bongo ozosenga wana eza volonté ya nzambe te ozosenga libanda ya volonté ya nzambe lokola ozosenga libanda ya volonté ya nzambe oza expose baflèche kokota yo sengaka ntango oza dans le besoin vraiment ke omoni aza ya kosuka osengi ezali recommandation ya nzambe osengaka na mutu te po oyebi ke ye aza faible aza motema pete ye aboyaka na ye te tika kaka nasenga ye mpo akopia nzambe ozala na ngambu na yo te po mutu wana oyo ozosenga wana ye lokola aza na ye na motema ya malamu aza na bienveillance ayebi kokaba yo soki ozouse ye ekobalukela yo ekozala ekensi yo ekosala malamu te senga dans le besoin soki ozangi okosenga camarade okosenga mutu boza na ye okoki kosenga mwana okoki kosenga famille me longola kosenga ya moyibi wana ekosala malamu te okepa moninga oyo na nango te bapesi yo 10 okepa moninga otamboli mwa bandako mwa di ndako obimi na 100 yo osepeli obi na totoli bango to mitotoli ezo oza kosampuvi yo moko ezala malamu te napamboli nzambe nga mama Thérèse Lubangu nayaki mpona kopartage maloba na nzambe ya lola azwa lokumu na oyo nyonso ye azali kosala napamboli nzambe shalom na bandako na bino tokontinue kobanga nzambe tokontinue kotambola nde nzambe alingi eza malamu kaka mpona biso libanda nzambe vi eza te totambola baprincipe etosalaka mingi volonté ya nzambe ekozala malamu toregrete eloko moko te napamboli bino soki jésus azongi te na oya susu mercredi naleka chaque mercredi na 20h heure ya Londres nazoleka na Facebook nazoleka pe mbala moko na YouTube mais YouTube nanga nayebi te na nini na réseau nini ebandaki bien après ekatani mais problème eza te bato nanga ya YouTube na otindela bango oyo nasali na Facebook nzambe apambola biso shalom shalom wana toyokani mbala nsima bye bye